tout s'abonner na Universel TV. Ya ser Dorcas Falanga. S'abonner beaucoup plus na Universel TV. Ya ser Dorcas Falanga. Biso tout s'abonner vraiment wana. Et voilà, lilo na kati emission na biso o tobenga ka cuisine congolaise. Tokolambe la bino gâteau aux courges. Na lingi mutu nyonso alanda ba étape nyonso ndenge kozala. Po ete gâteau oyo mutu nyonso soka tali awa metode tokosale lango n'importe qui aposa lango ipanayi. Gâteau ango tokomele lango nini, tokomele lango sucré, tokomele lango ti mosusu akomele lango miliki. Ça dépend ya mutu na mutu kasi na kati ya gâteau na biso tokotia nini na la bino sucre il faut tozala na sucre na biso il faut tozala na miliki na biso il faut tozala na nguba na biso il faut tozala na courge il faut tozala na courge na biso il faut tozala na baking na biso il faut tozala na sucre vanille il faut tozala na farine na biso et puis na côté ya beurre musu soka lingi akosa la beurre musu soka lingi akosa la huile musu soka lingi akosa la bleu bon ça dépend ya préférence ya mutu na mutu kasi ngai awa na kati na kotia huile na kosepela na sale la huile mukie ka tangu na kosala pati ekozala vraiment malamu mingi tolanda na bokie nyonso ba étape ndenge tozo landela ngai. Bisonyoso tout s'abonner na Universel TV ya ser Dorcas Falanga. S'abonner beaucoup plus na Universel TV ya ser Dorcas Falanga. Biso tout s'abonner vraiment wana. Awa na étape oyo courge na biso to sukoli yango malamu. Et puis to pasoli yango po to prepare yango ekende sikoyo na kati ya casserole po ete to tokisa yango po to continue na étape na biso ya kosala gâteau na biso na étape oyo tozwi courge na biso toklasa yango na nzungu po ete etoka ntango tozo tokisa yango tokotia ni mungwa te eloko moko te tozoluka kaka et comme pété ce que comme pété pour être tout continuer recette na biso ya mukola le awa totiki ko je na biso etoka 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 ce que tout qui même pendant 20 minutes to sene to kitsi ngo pour to continuer recette na biso awa na moni ko je na biso ebeli et bien na moto ici lembi c'est pour à partir à awa tu vas continuer malamu recette na biso na étape oyo na vu mafuta na china na china kati ya nzungu parce que mafuta na kotia poa nini po farine na bando sala mbila mélange et kanga na si ya nzungu courge na biso esi ebelaki na bimisi pati na kati ba écorce na ngo na tiango mopanzi po nga nazaka juste besoin na pati oyo nde na kosangisa na farine na biloko nyonso bomonaki po to obtenir gâteau na biso. Biso nyonso tout s'abonner na Universel TV ya ser Dorcas Falanga. S'abonner beaucoup plus na Universel TV ya ser Dorcas Falanga. Biso tout s'abonner vraiment wana. Na étape oyo na juice oyo courge na nga oyo bomonaki na bimisaki na kati ya baposo na yango nasangisa yango na farine na babiloko nyonso bomonaki maki et consort me nguba nakoya kotia yango na étape ya suka bolanda chaque étape ndenge ezali kokinga. Na étape oyo tolingi totia siko gâteau na biso na kati ya four po ete ebela po toya koservir.
Awa na moni gato na biso ebeli ekomi na suka. Awa tobiko servir yango. Nde na etape oyo mutu oyo akolinga kolia yango na sucre alie, oyo akolinga kolia yango na ti ou na miliki, ça dépend ya mutu ndenge akoponela. Pona recette ya lelo to suki yango. Bon appétit à table. Bisous à tous les abonnés na Universel TV. Yasser Dorcas Sifalanga. S'abonner beaucoup plus na Universel TV. Yasser Dorcas Sifalanga. Bisous à tous les abonnés.